Ungwame bundu ja Kongo. Ungwame bundu ja Kongo. Ungwame bundu ja Kongo. Ungwame bundu ja Kongo. Kole kukongo ya mwenyika. Nayatela mani mumbande. Mukuluza kanda ja Kongo. Kanda ja Kongo. Kukongo ya mwenyika. Nayatela mani mumbande. Wana tita kukongo. Wana tita kukongo. Ya mwenyika. Nayatela mani mumbande. Kanda ja Kongo. Kanda ja Kongo. Ya mwenyika. Nayatela mani mumbande. Ungwame bundu ja Kongo. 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 Matondo mingi bama batata bandeko kumbwame bundu dia Congo bama batata bandeko l'instrument ya Kwatulendo bama batata bandeko balandi ya Congo bololo biso na to yeli susu en tout cas na pokwa na lelo en tout cas bandeko oyo bakoza na retard ya kolanda Congo bololo alors matali bango parce que le moment repose à l'issouté aussi longtemps que le grand maître Fumwanda Nsemi azali kosopa ba Congo dieto biso tokoya kaka wana pona ete tokwa ko relia ngona katina Congo bololo. Alors bama batata bandeko balandi ya Congo bololo topesi bino banso balo sako bayenge bambote na bino banso epa bino en tout cas bobelemi na pokwa na lelo ya tosolo penza lelo ezali mokolo mwa mine ya mposo mokolo mwa mwambi ya sanza ya mwambi mubo ya koto mibale na zomi na libwa tokomi na ngonga ya zomi na sambo na miniti tukumi bale na mwambi elingi koloba ete ngonga ya mitano na miniti tuku mibale na mwambi ya sima ya nzanga bama batata bandeko balandi ya Congo bololo toye lelo totiela bino en tout cas bobele en tout cas Congo Dieu to likolo na mesa toza na Congo Dieu to le grand maître Fumwanda Nsemi akomi likambo etali solo pena en tout cas la loi sacrée eloko nini wana babengi la loi sacrée mobeko mosanto eza nini tokotangela bino yango ezali na lokota ya bapaya mpe tokolimbola na baimboka le grand maître Fumwanda Nsemi apesi avertissement na diaspora attention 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 avertissement tozotangela bino yango et voilà
L'actuel président, il y a Chine populaire, a outil sous frappé. Eh, naba africain, ba ma batata bandeko, plus particulièrement na bana somi ya mboka ya Congo. Pambate, mbala elikaki, trompe a tellement qu'à frapper. Alors les pays de merde, les pays lingi ko se prendre en charge, c'était pour na ko se libérer, na bozoba o baza ko imposer bango. Voilà. Maintenant, memeri bino, en tout cas, na pokwa na lelo. Tika na oto bananano, na likambo etali soro pena ba mawa tata bandeko. Un président, il y a un Chine populaire. Eza matata. Balandi ya Congo bololo, eza plaisir mingi, tango tokutanaka na bino. Plaisir pe mingi tango bozwaka courage ya kopartager Congo bololo. Bandeko basabone massivement pona ete bakwa koyeba mai oyo le grand maître Fumanda Semi alobaka aza koteya pe aza kopesa bama batata bandeko. Alors bandeko bazoza na retard pe bako sutuka bama batata bandeko. Bazolandaka babiloko ya distraction komona bango kuna bafandeli distraction mais nde sika bokukufa kaka na kati ya distraction wana. Alors au plaisir renonce pas na bandeko na biso banso o bavandaka pona kolanda Congo bololo. En tout cas bama batata bandeko, la fois passée totai koloba ete président Trump otai ko beta ki bota na ba africain. Alobi ba pays de merde. Mosala bango kaka kokenda kosenga ka bakoma kokemandaka bama batata bandeko. Et pourtant bazana bakitali ebele na se mabe na bango. Ba pays de merde. Et voilà, bama batata bandeko. Président actuel est Jinping. Il y a Chine populaire, il est particulier si maté. Boyo kamakambo ya lobi na bino. Bino bana somi ya mboka ya Congo. Bino bana confédération ya Afrique centrale. Ya kachopa ya kati. Ya ntimanti. Yoka mokonzi ya ba chinois ndenga lobi. La seule chose que l'homme noir a hérité dignement de la colonisation arabe et européenne, c'est la religion qu'il pratique exactement comme les colons l'ont voulu. Le reste, tant mieux. C'est-à-dire, l'éducation est un désastre. L'administration est corrompue. La santé est précaire. Mais la religion se porte meilleusement bien. Les Africains se révoltent contre tout, mais sauf contre la religion. Ils se croient même plus doués en théologie islamique et chrétienne que ceux qui leur ont apporté ces notions. Très croyants, ils se disent même que les Arabes ne sont pas des bons musulmans, que les Européens ne sont pas des bons chrétiens. D'ailleurs, ils se revendiquent même les origines noires de Jésus. Voilà jusqu'où la bêtise peut aller chez l'homme noir. Elle n'a pas de limite chez lui. Donc la bêtise. Voilà. Bauti susko frappé bino. Na mokonzi mosusu. Yaba chinois. Tekanali mola ba imboka. Jinping alobi boy. Président ya chose ya Chine populaire. Alobi. Eloko oyo moto moindo. Ayamba yango ya solo penza. Na lokumu nyonso epai ya bato bayaka ko coloniser ko konza bango, c'est-à-dire ba arabe pe na ba européen, eloko yango ezali kaka nini likambo etali lingomba ya bapaya
la religion. La religion wapi oyo ye en tout cas moto moyindo aza ko pratiquer yango exactement lokola ndenge bakolo balingi. Kasi misusu wana etali bango te. Etali bango te. Likambo etali éducation côté ya bato bana wana etali bango te. Kuna encore en tout cas ezali kama désastre. Administration mpona mboka. Oh là là, kuna encore kuti kanyaka ya kosakana te. Santé. Lobi kwa bato. Wapi. Kuna encore en tout cas koloba te. Bango na bangulu bazola resika moko. Ba mama batata bandeko bana lisanga antimati. Ah, eza mawa. Mais kasi likambo etali lingomba. Oh, en tout cas kuna lingomba ezali pena na santé kitoko. Tala ba africain ba negre yango. Alors ba negre yango ba se revolta kana nyonso. Kasi ba se revolta kana likambo etali lingomba te. Ko ba pa ya ba memera bango. Est-ce que akosi wana? Si biso tozolo bake tozonga na bobiso les grands maîtres vont enseigner ya komi mokanda mosanto na biso to landa te biso kaka religion biso kaka nini biblia kaka oh bible lobi lobaka kaka mokolo bible yango ekozala te donc congolais akoloba lisusu te o bible lobi mokanda na nzambe lobi nzambe selali mondelo amemelaki bango mokanda wana yende nzambe kuna. En tout cas, bakoki kotala ta ba bêtise ça na kati ba mona te. Bako se révolter te. Bazui même ba koko ya ba mindelo ba benga damu na yebo bakomi ba koko na bango. Bakomi même kokenda kosala matanga, kosala nini? Baloba nini? Ba ma tata bande. Ba senga bolimbisi na masumu oyo Adamu na Eva basala oke bakoko na bango te bayebi pe masumu yango basala te. Tala bozobere eza na ba negre. Obaza na République fédérale du Congo. Habi base revolta kana nyonso kasi lingomba oyo bapa ya bamemela bango o wana kutu te bamama batata bandeko banalisaka antimati mawa eza pasi mingi. Alors bango banindo donc bakomi meme kokroire ke baleki meme bato oyo bato oyo bamemelaki bango bamangomba wana c'est-à-dire bazo bakomi meme bakomi komisa lokola bango baleki meme ba musulman baleki meme ba chrétien oyo mindele oyo bamemelaki bango lingomba wana en tout cas ezali mawa. Et voilà même tata bandeko mokonzi ya bachinois alobi bakoma na bango penda ba vrai croyant ya kosakana te. Et bakomi meme koloba meme ke non barabe bango bayebi kutu kosambela te parce que islam wana ezali ya bango te ezali ya bango baindo bama tata bandeko. Bakomi meme koloba meme ke non mais écoutez ba européen meme baza ba bon chrétien te baza ba chrétien malamu te bango nde baindo ya République démocratique du Congo bango nde baza ba bon chrétien. Alors bake mosika bakomi meme ko revendiquer obite yobi Yesu aza moto moindo bakomi meme ko revendiquer origine ya Yesu. Alors botala bino moko mokonzi ya ba chinois alobi me bozoba oyo kokenda ti wapi mpona moto moindo. En tout cas eza na limite te bozoba oyo. Voilà bama batata bandeko nakanisi peut-être na liloba oyo mokonzi ya bachinois alobi ekoteya nano mwa moke bandeko na biso tala bango ezame bakonzi ya politike tala bafayo ake afukami azo revendiquer donc likambo etali bamaponami likambo etali bacontentieux ye wana afukami abi tosenga na mokonzi ya bayuda aya ko résoudre baproblème ya bamaponami na kati ya Congo. Motata mobimba akoki koyeba te ke non
religion oyo yango ezali na cause ya koyiba maponami na biso oyo, yango ezali na cause ya kochosifie biso, yango ezali na cause ya désordre eza na kati ya mboka. Tata mobimba lokola Fayulu, tata mobimba. E tata mobimba lokola Tshisekedi Tshilombo azokende na stade pona kobelela makambo ezanga tina. Ok, bayebi na bango makambo wana te bamaka tata bango. Mais voilà, un peuple maudit. Un peuple maudit, noir, moto moindo. Bayebisi bango ke tala biso tozana bakoko na biso balunga esenge to belela bango. Bakoko ya bapaya ya baninga botika. Matoi mangbongi. Comment on appelle pas ça? Voilà, tata bandeko bana esanga timate. Wane zaki malobaya. Mokonzi ya ba chinois. Abeti. Abeti. Toleki. Toleki ba mama tata bandeko. Le grand maître Fumanda Semi a fait cet avertissement. Avertissement sévère. Bama tata bandeko bana isanga timati. Donc na bandeko na biso na diaspora. Mais avertissement wezani. Un avertissement, je vais dire, aux adeptes de Bundu dia Congo, de la diaspora. Avertissement makasi. On a bandeko na biso ya Bundu dia Congo bazana kati na diaspora. Adeptes de Bundu dia Congo de la diaspora, j'ai eu une vision spirituelle où le monde spirituel m'a clairement montré la panique et la colère qui se sont emparés de Mboshi à l'annonce par le Congolais de mon arrivée le 11 octobre 2019 à Brazzaville, c'est-à-dire au Congo d'Iafwa. J'ai entendu les vacarmes Mboshi comme ils ont l'habitude de pleurer. Le grand maître Fumance Malobi na Zwindoto. Bino badepta Bundu dia Congo. Na Zwindoto. Ndoto na molimo ete ba yebisi ngai vraiment ete kuna na kati na Congo d'Iafwa panique générale pe na kanda et son parrain na bamboshi. Bamboshi eza bato oyo libota oyo eza kokonza Congo d'Iafwa. C'est-à-dire banani ba Sassou Nguesso bandeko ya Sassou Nguesso banga. Et pas yo pitango ba yoki kaka ete le grand maître Fumanda Semi a annoncé boye na le 11 octobre 2019 na kati na mboka ya Congo d'Iafwa ya Brazzaville. Alors bamboshi bakomi na kanda bakomi kolela. Oh, bokolela ndenge ni bino kasi mboka ngo ezaka kaka bino. Bino bamboshi oyo. Mboka wana ezaka kaka ya bino. Bokomi na bino kolela. Bokomi na kanda. Kanda ya nini? Pour rejoindre le Grand Équateur et pour appeler l'État fédéré de la République fédérale du Congo. Bokoma na kanda, est-ce que mboka ngo ezaka ya bino? Boka personne. En conséquence, je commence à douter que je n'obtienne pas l'autorisation que j'ai sollicitée auprès du président Sassou Nguesso. Ainsi donc, ne vous précipitez pas. Ne vous précipitez pas de vitesse ou très vite d'acheter un billet d'avion pour Maya, Brazzaville. Attendez calmement. Vous serez informé tant de notre décision finale sur ce 60e anniversaire de la mort du grand Mvulus Kimbangu, mort en 1921 à Lubumbashi, au Katanga, après une prison de 30 années, Ingeta, Ibobo et Ibobo. Alors, na yango, le cours ndenge bamboshi baza kolela, po ba yoki le grand maître Fumanda Semi baza kokenda na Congo d'Iafwa. Bamoni ulukola ete bakoki kobotola bango bistek. Wana bango, et pourtant le grand maître Fumanda Semi azokenda na politique ite,
azokende na likambo etali solo mpenza bokutani na bandeko na ye mpona kolendisa bango na nzela ya molimo na likambo oyo etali solo mpenza en tout cas bozongi na nzela ya molimo ya fumu kimbangu. Alors yango wana en tout cas le grand maître fondation mabi en tout cas na bandi kozwa mwa ba doute na doute que nakoki peut-être kozwa autorisation et pas président Sassou Nguesso te po ete na kwa kokenda kuna na mboka ya Congo d'Ivoire. Alors yango wana nasengi na bino bosomba nao ba billet d'avion mpona kokenda na Brazzaville. Bozela nano bokozala informé tango décision ya suka ekozwama na likambo etali solo mpenza en tout cas 60e anniversaire 68e anniversaire ya liwa ya Mvuluzi Kimbangu oyo atikaka biso na mobokoto moko na kama libwana tuku mibale na moko na Lubumbashi na Katanga kuna na prison na nsima kovandaka na lubwako mbula tuku misato. Abi bozela nano bosomba nano ba billet d'avion te bozela jusqu'à ce que autorisation ya kokenda kuna na Congo d'Ivoire ekomonana. Monsieur Sassou Nguesso soki apesi autorisation nde na ntango wana bokosomba ba billet d'avion mpona ete tokutana na bino kuna na Congo d'Ivoire. Voilà bama batata bandeko avertissement oyo le grand maître Fumanda Semi apesi solo mpenza na badepte ya punduli ya Congo oyo baza kose précipité mpona kosomba billet d'avion mpona kokenda na mayamaya kuna na Congo d'Ivoire na Brazzaville mpona bilulu ya 68e anniversaire ya le grand maître Mfumu Kimbangu. A bon entendeur sali oaza na mato ya koyoka ayoki. Alors pour terminer bama batata bandeko tokei solo pena en tout cas na Congo Dieto. Congo Dieto bama batata bandeko bana lisanga antimanti Congo Dieto 35 0,4 bama batata bandeko et pas wapi en tout cas le grand maître Fumanda Semi aza koloba likambo etali quelques articles de la loi sacrée quotidiennement. Total non ba article ya la loi sacrée ya quotidiennement ezolobela biso nini. Moussa Moïse, donc Moïse est le grand maître du judaïsme qui est la religion tribale des Juifs, des Israéliens, je vais dire. Le peuple élu de Yahweh, c'est-à-dire le Dieu tribal des Juifs. Les Israéliens, un Dieu jaloux qui ne veut pas que les Juifs puissent adorer des dieux étrangers. Voilà, d'accord, ok, bien. Merci, quoi. Oh, bino mato mambongeli kibino 3. Hein? Moussa, Moïse, au bobenga à tout moment, Moïse. Yazalaki un grand, donc Yazalaki le grand maître, il y a judaïsme. Hein? Il y a l'ingomba, il y a Bayuda. Où ezali donc religion, l'ingomba, il y a l'ibota, il y a Bayuda. Il y a Israélien. Donc, oyo bango balobi bazali ba peuple éli ba ponami. Ba peuple oyo bazali ba ponami ya Yahweh. Yahweh azali nani? Yahweh azali Dieu ya libota ya bana ba Yuda. Donc ya ba Israélien. Donc Nzambe oyo azali na nzuwa. Oyo alingaka te ke ba Yuda bakoka solo pena en tout cas kosambela banzambe ya bapaya. Moni Yahweh. Yahweh azali Nzambe ya ba Yuda. Oyo alingaka te ke ba Yuda bakoka kosambela Nzambe ya bapaya. Bongo yo Congolais. Siko yo kobelela Yahweh, ovandi na lingomba oza kobeta Yahweh, est-ce que vraiment mutu no penezo fonctionner malamu? Na lobby hein. Mutu na yo ezo fonctionner malamu.
na bakonzi na bino bahomme politique na bino bafayulu bamozito banani lisusu oyo babemba eske mitu na bino mpenza eza kopola te. Un Yahweh qui est le Dieu ya bana na Israël azalaka jaloux na zuwa na bana na ye bakoka kosambela banzambe ya bapaya te. Siko bino ozobela ye Yahweh epa na bino. Yahweh kumama, Yahweh kumama. Vous ne voyez pas que vous êtes des bêtes. Vous êtes des bêtes, des animaux, hein, qui ne réfléchissent pas parce que l'animal ne réfléchit pas. De véritables nègres. Voilà. Alors le Seigneur Mwanda Congo, l'Esprit Congo, est un Dieu national du peuple de Congo d'Antotela en Afrique centrale. Le pays de Congo d'Antotela, c'est le grand pays fédéral du golfe de Guinée que l'Occident colonialiste a balkanisé en Congo portugais, l'Angola, en Congo belge, la RDC, en Congo français, le Congo Brazzaville, et le Gabon et le Cameroun. Donc voilà, le Seigneur Mwanda Congo, yazali elimo ya Congo. Yazali nzambe ya libota ya Congo d'Antotela na kati na Katsopa ya kati, na kati Afrique centrale. Donc, mboka ya Congo d'Antotela ezali un pays, mboka ezali ya lisanga ya golfe de Guinée. Donc, mindele bato oyo bayaki kokolonize bango bato bande bakaniza yango bato bapanza yango bapanzi yango na bamorceau ekomi na Congo portugais, Angola ekomi na Congo belge, RDC ekomi na Congo français, le Congo d'Anfoa ekomi Congo Gabon, Cameroun et bongo na bongo. Yango wana Mwanda Congo azandenge moko na Yahweh. Yahweh azali nzambe tribal ya bana ya bayuda. Alingaka te ke bana na ye bayuda bakoka kosambela nzambe ya bapaya. Donc yango nomoi bayuda bakobelela Mwanda Congo te. E Mwanda Congo azali nzambe ya bana ya Congo ya Katsopa ya kati. Sikoyo yo kokenda kobelela Yahweh epai na yo aya ko résoudre problème, a ko résoudre te. Ba pasteur Gefa baza ba escroc, ba commerçant spirituel. Ayebine makambo te. Ayebine makambo te ba pasteur Gefa. Ayebine makambo te. Alobaka lokola perroquet. Voilà ba mabatata bando. Donc voilà, Mwanda Congo, c'est un dieu ya biso bana Katsopa ya kati. Yango na moni biso to bela ka biso ko beleli mbila ya fumandu ngunu okosuka donc na komba mone Mwanda Congo to lombelebo ingeta. Priye nyonso tu lo sambo nyonso tu okosala osuki na komba ne Mwanda Congo to lombelebo ingeta. Mwanda Congo yondo ko s'adresser pa na ye. Parce que tango nzamba asali mokili akaboli mokili atie libota na libota un génie superviseur mokengeli oyo akotalela makambo na bango oyo bato wana bakomi pesa epai na ye. Yo koki te otika yo génie superviseur na azali ne Mwanda Congo yo longwe kuna okomi nde kobelela Yahweh na mabele na yo. Mais Yahweh akoyoka wate akoloba mais non mais moi je n'ai rien à foutre avec vous. Hein? Bufo benga elimo na bino nzambe na bino secondaire qui s'appelle ne Mwanda Congo. Bino bokobela nga kuna na koya te na ko traverser te parce que na koyi ko buka mobeko ya tata nzambe te. Alors les nègres na kati ya République fédérale du Congo, ils ne comprennent rien. Tokolo bana monoko nini bakoyoka te. Bama tata bandeko, bana lisanga timati. Alors, le Dieu national Congo, Fumu Mwanda Congo, avait donné aux extraterrestres qui ont fondé l'empire de Congo d'Antotela
une loi sacrée appelée Kodidia Moyo, la loi de la vie Moyo. À l'avenir, je vais publier l'intégralement cette loi sacrée qui est le socle de Bukongo, qui est la religion nationale de Bakongo. Alors, Nzambe Nabiso, Fumu Manda Congo, donc, après ça, en tout cas, na Congo de Antotila, donc, mi be como santo. Oyutaka soropena en tout cas, oyutaka soropena alikolo, oyo ba extraterrestre, bayaka kokela soropena Congo de Antotila. Mo be como santo. Alors, l'avenir, n'a ko publier, donc, mi be comme santo wana yon surtout, oyo ba extraterrestre, oyo ni mwanda Congo, a pesa ka soro penana, Congo de Antotila, bama batata bande ko banali sanga atimati. Oyo zali soro penana tuka, ni ngomba monene, ya bahindo. Bama batata bande ko. Donc, bino bozano ya bino, me bozo tiko ya bino bozo kwende kolanda ya bapaya. Ezama mingi. À qui, par la définition, sont le peuple de l'Empire du Congo de Antotela, qui est le grand pays fédéral du Golfe de Guinée. Alors, nani wana oezali sorope na tuka, nino nani Empire ya Congo de Antotela. Oezali grand mboka monene ya Golfe de Guinée. Un article de Kodidia Moyo dit que Kodidia Moyo kadi koma kadi sumunua longo. Cela veut dire que qu'on n'a rien ajouté à retrancher à la loi sacrée. Donc, on n'a pas le droit de l'amender. C'est une loi sacrée venue de Dieu. Ainsi, l'homme n'a que le devoir de se soumettre à cette loi sacrée Kodidia Moyo. Alors, bien, l'article, il y a Kodidia Moyo, et le binabiso était binabiso était okoki kolongola te pe okoki kobakisa te na likolo ya mobeko ya Kodidia Moyo. Ezali mibeko ya tata Nzambe. E yon moto ozali na devoir moko te ya kolongola pe kobakisa. E sengela se soumettre na mibeko wana ya Kodidia Moyo parce que ezali mobeko ya tata Nzambe apungu tulendo. Le Seigneur a Congo. Un autre article de ce Kodidia Moyo dit ceci. Ntoto wa Congo kawu lendi te kwa nzenza ko. Kadi ntoto nsieteka kwa nzenza toto wa Congo. Iteka nsi yaba Congo kwa nzenza. Cela veut dire en français que il est strictement interdit de vendre la terre de Congo d'Antotela à un étranger, car la terre c'est le pays. Et vendre la terre de Congo d'Antotela à un étranger, c'est vendre le pays de Bakongo aux étrangers. Et qui est l'étranger au Congo d'Antotela? Donc, article mosusu ya Kodidia Moyo elobi ete elobi boy. Elobi ezali ya kopekisama, ezali soropena na interdiction formelle ya kozwa mabele koteka yango na mbapaya, kozwa mabele ya Congo de Antotela koteka yango na mbapaya, kozwa mabele na yo tata Nzambe apuntule na pesi yo oteka yango na bapaya, ezali strictement interdit. Mabele koteka na bapaya lokola ndenge tozomona yango. Bandeko na biso bazo teka mabele na coup de dollar na bapaya. Moto babengi politique na be. C'est un étranger. Un tout Rwandais. Siko yo kozwa mabele kingaka to tekeliye. Ozwi ba ferme kili kilo tekeliye. Mopaya. Batekelaka mabele te. Banyarogabo.
Rubewa. Ce sont les étrangers, on ne peut pas les vendre la terre. Yo komona bato lokola ba matezoro azo collaborer na ba payawana pour atekela bango mabele. Mais c'est un crime. Hein? C'est un crime. Babuki mobeko plutôt. Ya baimboka pe babuki mobeko atata nzamba pour mutuleno. Pourquoi koteka mabele na mopaya te? Pamba te mabele ezali mboka. Koteka mabele ya Congo de Antotila na mopaya elingi koloba koteka mboka ya bakongo na bapaya. Elingi koloba koteka mboka ya bangala na bapaya. Elingi koloba koteka mboka ya baluba na bapaya. Elingi koloba koteka mboka ya babembe na bapaya. Elingi koloba koteka mboka ya balambo na bapaya. Elingi koloba koteka mboka ya balokele na bapaya. Elingi koloba koteka mboka ya bangombe na bapaya. Batekaka mabele te. Kodi dia moyo mobeko ya tata nzambe apungtulendo. Koteka te. Alors siko totala, nani wana azali mopaya na Congo de Antotila? Un autre article de Kodi dia moyo dit que wakondwa vila ku Congo de Antotila. Wekanzenza yempe sielo kia tumanga nkumi yen maza. Boni bisi ba mata tata bande koza ki Kongo ata na kotanga yango na mwa mabaku. Bozo yango rigueur te ba maba tata bande ko tozo yekola wa eze teolote. Bozo yango na rigueur te bo sekate azo tanga ki Kongo yango mabebo ndengeni. Bozo yango na rigueur te boli bisi pona. Alors traduit en français, cet article veut dire que celui qui n'a pas le clan de Tuka Congo au pays de Congo est un étranger et qu'il faut asservir et le transformer en boy à qui on doit commander pour aller chercher du bois et de l'eau. Article mosusu akodi dia moyo elobi ete elobi boye moto oyo azali na libota ya na tuka na etuka ya Congo te na mboka ya Congo azali mopaya. Soko za lokola na mboka na biso wana. Barubewa baza na etuka moko te na mboka na biso baza bapaya. Hippolyte Kanambe aza na etuka moko te na kati ya mboka na aza mopaya. Mama tata bande. Donc, ya aza na ye mopaya et pas wapi en tout cas toko transformer azala boy na biso, mwana mosala na biso. Esengeli to commande ye azala moto oyo akokenda kokatela kabiso ba nzete pe akomemela kabiso ba donc kotokela kabiso ba mai. Mais tala siko biso na kati ya mboka na biso comme le contraire. Rube wa mopaya tuti Rwandais ya kominde ko commande biso. Ndeko na biso yo na kombo ya matezolo ya kominde kotokela ka mopaya mai. Komemela ka mopaya ba nzete. Kozwaka meme nini nguya ya koluka koteka ndeko na ye pa mopaya. Vous ne voyez pas que vraiment c'est du crime maman tata bando. Hein? Donc et pas la biso okomona donc mopaya motoloko la commandant house akei koteka zamba ya bana bangala na basinois. Azui bandeko na biso azui bango ba boy po ete bakatela kaye bakatela ba chinois banzete. Ozomona te ke tozobuka mibeko ya tata nzambe et soki ekatombe ezokomela biso tolela lisusu bama tata bande tolela lisusu ekatombe ezokomela biso parce que tozotosa mobeko te mopaya koki jamais koya kovandela biso akomande biso tala motolo babengi Tambwe Mwamba aza mopaya ntuti Rwandais azovanda na institution na biso akomande avandi pe azali donc moto babengi donc ministre ya justice ajija kabino akatela kabino baboloko mopaya ezali kama bamama tata bango il faut to telema to se débarrasser na bato oyo bamama to se révolter te en tout cas mboka ebebi likolo ya kotosa mobeko ya tata nzambe te alors bato il faut to bwaka bango libanda. Voilà, c'est comme ça qu'il faut faire bamama tata bango mopaya
esengeli biso totindi atokelaka biso mai akatelaka biso babois banzete bakoni mpo aza mopaya mopaya mpona nini parceke libota na ye moko eza na kati ya Congo te. Un Mukongo veut dire un citoyen de Congo d'Antotela, toute personne issue des clans de l'origine congolaise, c'est-à-dire Tchakou, Panzo, Nzinga, qui sont les 3 premiers ancêtres des nations de Congo d'Antotela. Donc, Mukongo azali, moto oyo azali solo pena en tout cas, mwana ya Congo d'Antotela. Alors, moto yon surtout oyo azali na clan d'origine congolaise, c'est-à-dire ya Tchakou, Panzo, Nzinga. Alors, oyo bazali solo pena bakoko misato ya nation Congo d'Antotela. Alors, pendant Kosukisa, ces 3 noms des clans d'origine congolaise ont des synonymes expliqués dans un des 200 livres déjà publiés. Donc, le grand maître fondation m'a expliqué déjà dans 4 livres na comment bato batanga ba livre na ye. En tout cas, ba yebi déjà ndenge ni makambo ezali. Congo ye Congo balenda teke sana toto wa Congo dia totela kasi kwa nzenza ya mbote ntoto wa nsumpenza. Traduit en français, cet article de Kodidiamoyo dit ceci: un Mukongo peut vendre sa terre à un autre Mukongo, mais pour un étranger de bonne conduite, on lui fait louer la terre. Il loue donc la terre d'un Mukongo, à qui il verse 10% de la production de la terre louée. On ne peut vendre la terre qu'à un étranger qui a pris la nationalité du Congo d'Antotela. Sinon, cela ne sert à rien d'acheter la terre du Congo d'Antotela au plateau de Bateke, qui sont des Bakongo, ou à Pumbu, c'est-à-dire Kinshasa, qui est une terre de Congo d'Antotela, Ntoto wa Bakongo, Ingeta, Ibobo, Ibobo. La grande information, na kodi dia moye lobi boy. Et lobi, na tikre mosusu lobi, donc, Mukongo akoki koteka mabele na ndeko na ye Mukongo. Mukongo koki kozwa mabele oteka yango na mopaya te. Kasi mopaya o azali na makambo ya malamu, azotambola malamu, azotosa mibeko ya mboka, alors bakokamata bako defisa ye mabele. Okotekela ye te, oko defisa ye mabele, defa mabele parce que ozotambola malamu, ozotosa mibeko ya mboka, oza moyibi te, oza criminel te, oza terroriste te, ozali bien, to defisa mabele, okoka kosaela mabele. Donc, na yango, mabele ya Mukongo, tango ye, alloué yango, aza kozwa 10% ya production oyo ye aza kosala, azo kopesa na bakolo mabele. Okoki koteka mabele donc na mopaya te. Bama tata bandeko. E okoteka mabele donc na mopaya oyo azwi nationalité ya Congo d'Antotela. Sinon, en tout cas, ezali malamu te, bama tata bandeko, ya koteka mabele na mopaya. Alors, yo mopaya zo kokenda kosomba mabele ya Congo d'Antotela na ma plateau de Bateke. Parce que plateau de Bateke ezali ya Bakongo. Hein? Pumbu, Kinshasa ezali ya Bakongo. Eza mabele ya Bakongo, ya Congo d'Antotela. Mais izo kenda kosomba kuna bama tata bandeko. Hein? Alors bangala esenge bokota wana kati na kodi ya mo elobi boy. Mopaya soka ye para bina somba mabele te. Poaza mopaya. Hippolyte Kanambe, Roubé, Warogabo, Lusante, toutes ces bêtises là ya bato, bakuyi kokenda kosomba mabele na biso te, ba brade yango. Ko telemela jusqu'à na mwana ya suka. Bama tata bandeko. Parce que ça mobeko atata. Tango telemeli yango telemeli solo penda o défendre mobeko atata nzambe. Awa kodi dia moyo za koloba yango. Kodi dia moyo oyo ezolo bakaka pona makambo etali ba Congo te. Généraliser yango na kati ya
race bantu mobimba awa bazwi kaka une partie ya bakongo mais zwa yango tia yango na etuka na etuka tia yango na etuka ya bangala na etuka ya baluba na etuka ya baramba na etuka ya balokele na etuka ya babembe bongo na bongo alors telema défendre mabele na yo bango nyonso tu baza kokonza bino wana oyo baza kovénére bango na kati ya mboka baza bapaya Hippolyte Kanambe ezo Kabila c'était mopaya un tuti rwandais Nyarugabo c'était mopaya un tuti rwandais oyo babengi Bisengimana c'était un tuti rwandais oyo babengi Rubea c'était un tuti rwandais oyo babengi Sorope en tout cas commandant Raos c'était un tuti ougandais. Donc tous ces étrangers là ils n'ont pas le droit d'acheter la terre na kati ya bituka ya bana somi ya mboka ya Congo ya race bantu bamama batata bantu. Alors esengeli totelemela yango na bopikiliki nyonso kobenga na bango balongwa na kati na mboka na biso babebisa yango te bamama tata bantu. Voilà kodili ya moyo oyo eza kolobela biso solo mpena bamama tata bandeko ezolobela kaka mpona bakongo te ezolobela mpona race bantu mobimba parce que kodili ya moyo balobi ke kokota na kati na race bantu mobimba bamama tata bandeko mpona ete toyeba kosalela yango mpo toyeba kodefendre mabele na biso mpo toyeba kotambusa mboka na biso. Voilà bamama batata bandeko mai namemelaki bino solo mpena na pokwa na lelo yango wana bamama batata bandeko oyo ezali solo mpena etelo monene ya bayimboka mpona ete tokoka solo mpena kodefendre mabele. Voilà l'idéologie bamama batata bandeko balandi ya Congo bololo eza te ke bomona Rubewa azokokenda solo mpena kozwa binembo ekoma territoire na bango wana ezali moyibi prendre la terre de quelqu'un par ruse c'est du vol. Que le Seigneur à Congo vous bénisse tous, bénisse Fumomanda Semi et bénisse la République fédérale du Congo. Ingeta Ibobo et Ibobo Matongo. Kanena kalako Kadisiku alongo Unatati santaye Ngoja paje tikwiza mibuni Kanena kalako Kadisiku alongo Unatati sakongojo Wamana konda siwa basandu Wa moyo Kambusika kutula Kokoka koka yake Kanaka Kotita moyo katikonga Kotita moyo katisuma Kotita moyo katikonga Kotita moyo katisuma Kotita moyo katikonga Kotita moyo katisuma Kotita moyo katikonga Kotita moyo katikonga Kotita moyo katisuma Kotita moyo katikonga Kotita moyo katisuma Kudina fukubi kwa Kongo Itsuza Kagena sikilako Kadisiku walombo Unatati santaye Kudina fukubi kwa Kongo Itsuza Kagena sikilako Kadisiku walombo Unatati sakongojo Bakwa kitsoza babosi Basikwa bazandu Bamoyo Kamusika futula Kokuka Kokuka yake Kanaka Kotita moyo katikonga Kotita moyo katisuma Kotita moyo katikonga Kotita moyo katisuma Mkongoja paja tikwisa Imwivi Kagina sikilako Katisiku walombo Unatati santaye Kongo kudina futubi kwa Kongo Kimwi
esa kongoyo kwa kimivi babosi lwasikwa bazandu pamoyo na musika vutula bokaka bokaka yake Ojija moyo kadikola Ojija moyo kadisuma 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 Ojija moyo kadikola kadisuma loko Sikija nija teke Kongo yengo kaka balenda kikasana Notumia bakuru bao Kanzi Banzenza ya mode Toto basompisa Ibobo Iluza kamina karako Kilivi kamina karako Ibondi kamina karako Ngoja pako mzalana jangana Yo ni pase cuenta seco, también tu comienzo y para sacarme cuando no lo puedo. Como yo, trabajo camina una, camino para tanto yo, mi camina solo cuando salgo. Ya se ilumina, ya wana ya leko ya